Welcome na chaîne nanga na pesi mbote na babone nyoso ya Alpha Kitchen kimi ya nkolo ekuta na mabota na bino lelo nazo sala ching ching toyebi tomona kango na ba shop eza biloko mingi bato basala yango eza ba Nigerien ba Ghanaye bato bikolo pe bele ndenge tozolo batango nyoso tozo sangana bana biso bazo bala pe ba bikolo mususu eza pe malamu koyekola pe ba biloko o ezali ya bikolo mususu biso pe toko tsaona kate ko na biso yangwa nazo lakisa ba ingredient o nazo salela ching ching nangai mukola lelo. Toza na farine, sukal, mungwa, baking powder, vanille extra, manteca. Eloko liboso to banto tia sukal na kati ya farine na biso, totie mungwa, tete baking powder après to baloli sangana bien tozo balola kaka ponyo so sangana mungwa na sukali après to yeko tia vanille usangisi yeko tia susu mateka na yo après wana obandiko balola obandio balola biloko nyoso sangana bien uzupe na tana yo penza ya kobalola. So omoni pe mwaite koko sala tana maboko eza pe mabete po biloko na esangana bien uzo balola ko upe ko tia mwa ndamba mai eza la pena potopoto te eza pe akanga makasi te na mwa mezi eza lokola ndenge to sala ka semoun apre uzio lingi yango na papier ya fin ovandisi yango. Tant que tu as un clean film, tu vas nous en pendant 30 minutes. Après, on a besoin de préparer, que tu as ma foot à non à moto. Au bon guise, si place bien. Au tiers moi farine assez. Après, on a besoin de pâte na yo salaki. Au bandu que tu as un bandu nika, au bandu panzango bien. Ozo panza pene fo e panza ne koma pepele. Do panzi. Apre oko zwa ta mbele ate loko moko bandi kokata na mezir o yo lingeli. So linge zala minene e zala mikie kaka yo ndenge yo moneli. Donke nangane na zoko kata na mezi nanga o ndenga na sepela ki yo po koko sala na ndenge na yo. Tango mafuta no ezwi moto bandiko tsango na kata mafuta fweza pena moto makasi dozo kalinga onde to kalinga mikate ozotia ozotala pe ezikate ezala pe mobesu te omona kane ko changer couleur so omona e komi jaune donc ching ching na yo ebeli do fozo atana yo ya kosala on. Siko banda ko balola ozo balola ngo malembe okomona ke couleur e bando changer yo mozo monaka ke ndenge zo bima zo changer couleur oyoye basoke beli to na lebe tango ezana mpembe na ne beli te balola kaka po ezika te. Ta la couleur ndenge komi échangé komi jaune donc couleur ki toko vraiment do ezo laksa ke ching ching na biso ebeli yango ta onu soto zolo bakolamba sila kate ba yekola kaka to baksa kaka likola ko baksa
Donc des omona déjà que ching ching na biso ebeli na minute o tozo longola po to banda ko tiango sikoyo na sani. Tozo mona filet na biso to tie mupanzi. Donc wana ezale loko to tie po na ko tangisa mafuta. Po mafuta ekangama na ching ching te omona mafuta nyoso okita na sani yango kozala penza ya kokauka. Donc yango ezala kateke za mafuta. Yango tozo senga ke yango na sengi ke tango zo sala ngo il faut tia mafuta no pendeza la moto makasi na sisi ko sa ko kalinga ching ching nangai siko moni ndenge bimi tala na miliki donc teza iloko moko tango zana nzala olingino ko lie iloko moya kilo te donc oku ko lie ngo donc o kalme. Donc ça n'a pas sauté que Olia est belé, mais moi ndambo kaka boy calmé yo. Na comme nanga na suka na vidéo nanga na sali mukola lele zaki ya ching ching, yango ba mama, yango na to ye kola, tango nyoso tozo mona ba vidéo, to bukana te, to meka pona bana na biso. Bozang sauté ko s'abonner, ko like pe ko share, ezapena malamu ya kasida bambota mingi salela bana ba ko sepela mingi. Na yango tumona na video ya mbalasima. Bye bye.